Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, alors que la RDC sort progressivement la tête de l'eau après la crise sanitaire Covid-19 ayant fragilisé les économies du monde, Eshima Magazine présente à la une de sa 15e édition la ministre de l'économie nationale, Acacia Bandou-Bola, présente son bilan depuis sa prise de fonction. Relance économique, Acacia Bandou-Bola Mbongo donne des signaux forts. Baisse des prix des produits pétroliers, maîtrise des prix des denrées alimentaires pendant des temps forts, organisation des marchés populaires afin de soulager les paniers de la ménagère en période de Covid-19, une franche collaboration avec les opérateurs économiques et dotation en équipement de son administration, la ministre de l'économie nationale affiche un bilan éclatant de sa première année de gestion de ses très stratégiques portefeuilles. Eshima Magazine revient sur chaque étape de la vie de la Margaret Thatcher congolaise. Focus, Agnès Moide et la CNSS interpellent les employeurs sur les avantages de l'utilisation de la télédéclaration. Payer l'impôt est un devoir civique. Barnabé Mwakadi Mwamba, directeur général de la DGI, sensibilise les assujettis. Découverte, Jerry Biangani Tampo, l'homme derrière la renommée de l'université chrétienne Cardinal Malula. Dossier Eshima, contentieux électoraux de la poudre aux yeux. Économie, les scandales financiers ont la peau dure en RDC. Interview, Ted Belechai Kassonda, secrétaire exécutif national de la Ligue des jeunes de l'UDPS. Bras de fer entre la CPI et les USA. Fatou Bensouda défie Donald Trump. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information. Frère, quelle que soit la longueur de la nuit, le soleil est Mambu Maso. Mes chers amis, Tolobi, Mambu m'a changé, Mambu m'a bouleversé. Fini pour Kanambe Polite, moi la Marcelina Tonton Mououale. Kabila betaki na maboko na nani alobi na ke zamba. Kende zamba libela. Papa tungo kumwanza. Soba brodo. Ba jalette. Bikumba oyo Kabila tika na lupango na ye. Kendo changu na zo. Toko banda kofuta 1000 francs totala kabiku. Tola ka brodo. Bajalat Nango Tolobi Kabila za soso bona mes chers amis Bocha tembete Boyawa Soki jira loki aleki boto kokangaye Oko Kabila kotika biso awa Soso bona Boyoki ministre de la défense Ministre de la défense Lobinano Bazepeli Baba Kiseli Bafar de Senyonso $18 et c'est Sengote Yaya Mukonzayebi c'est-à-dire Bazana $100 $200 Baba Kiseli sur $18 et puis Bazo pesa bango biloko ya kolia batie ba cantine populaire elongi ya feti Kendera bandalungwa yo muntu ozote tembe kende na foyer social omona ba conteneur na sima liboso ezana ba soso ezana ba semul ezana mabundu fachi o minene wana ni satu 500 francs eza sengote esengo ndeko tokolia tokosepela ndeko osobundeli mboko mingi oyokaka baforti projet bayembaka biso bayike tobundela mboko oyo tobundelaki mboko vrai faux nasombaka savo mekako bongisa elongi ozokende mosala eza bongo te kozala moto mwindu te bakokonfondre na baroi boazwa chintu yaya nazoyebisa yo kata suki omoni shilo
Déjà. Soki naleki na nzela nalongoli bo bayebaka Jules te. Soki nalongoli bo bayengo bayebi kaka Jules Munye. Soki nalongoli boy. Ata tolekani na bango. Papa ozotindika ngai. Bayebika te. Na yango tolobi boye Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo muku wa Ntombolo Momai le grand Mukish balingaki basala ye attentat avant voyager akenda Angola bazwi ba Rwandais batie na zamba ya Nsele bazwi ba Rwandais bien armé jusqu'au dents. Nalobelaki yango ke Kabila aza na deux avions pour moi sans formal ya barusse, 2 avions pour moi ya barusse oyo Kabila aza na yango, mais toyebi déjà place eza yango tozo récupérer yango. Awa Kimunga kati ya envoyé aza na 200 2500 commando oyo bazofuta bango na mbongo ya leta. Aza na 123 société oyo bazofuta bango na mbongo ya leta. Siko yo bakofuta yo journée yango bamariso bazalaki mpe kote kuna batiaki deja bapareil bamoni ba Rwandais. On a arrêté 7 Rwandais armés jusqu'aux dents. Balobi muto atindaki biso to saboter cortège ezali Kanambe politique mwana Marceline na Nemi Mulanya ndeko avant Kabila akende Tanzanie soki asazonga kilobi na yebite azali kuna amoni suspect nazonga kala Kinshasa po bangolais bakoti na Tanganyika. Félix akenda kosala relation bilatérale pour faire entrer les armées congolais. Bango nde baza puissant en Afrique. Bakoti na Tanganyika, bakoti na Mitwaba, bakoti na Fungurume, bakoti na Likasi, bakoti na Kolwezi. Sécurité totale. Mutu akoningana te. Oningani oza na mbuma na nzo dala tokotobola bino mabumu bozawa bokozwa mbuma na nzo bokoyoka eloko nango tolobi boye. Deuxième boyoki tout baannoncer tous les acteurs politiques, tous les acteurs politiciens bakoki konyata Brazza, bakoki konyata Angola, bakoki konyata Ethiopie, tokosila na awa frontière Kangami yo komba kaji awa somba kana yo tiaka yango na baposhe ya nsima okangi mako yo merci beaucoup. Soko beti ndango wana te omoni tambo mwambata wapi kanga ye kati beti ndango na kotika yote bina basi viva ndeko nazo annoncer bino omoni tambo mwambata wapi atana bistro azomerasi kanga ye beti limbisa ngai na pembo na kotika yote tokende lime epa otiste kabu epa kabu epa kabundu place nyonso bokomona lioko mpo bapesi 48 heures na conseil d'état. Conseil d'état alobi boye place nyonso nakopesa dans 48 heures. Place nyonso bokomona lioko mabunda bokanga ye bakopesa information wana ndeko mais soki ngai namoni ye nakotike po mabunda bwizu okoya esalaka pasi ozomona muntu bolinganaka mingi siko bazolongola mosala siko biso tokolia ndenge nini na ndako tokolia ndenge nini bo lokola aza na mbongo tokobanda kobimisa kaka moke moke. Mes chers amis tolobi boye Kabila aza na mission Machiavélique abomi bato ebele toyebisi bino awa Kabila aboma Arma Tungulu. Vrai ou faux?
Kabila abomi Rossi Mukendi, vrai ou faux? Kabila aboma Kapangala, vrai ou faux? Kabila aboma Chebeya. Y'a Timia s'il vous plaît. Y'a bon protéger Kabiso, mon biloko tozolo. Ba toza bazolo sangami bangona bangande te. Nazali kolo serdeko. Omoni biloko bakomao. Ngana simba kango te basimbeli ngai. Soko yozo yeba te. Ba chef kutumia basimbeli nganzu. Loko ngana simba kateke. Kama unaanza kwa simba nzungu. Profeto wa simba nzungu. Kirikou. Kirikou ata prophète Nzambe alobi ngana zakana kisi ya boete église de Noir azamba bakoko asakangi awo soko oye boye na kombo mabe ngoni biloko komao okauka ngana lobi so bakauka etalinga te boya kaka mutu buso komona kauki etalinga ngana bomi mutu bayende kokangela nga pla Nako tolobi bole bana foto basepela ka for na ba FCC service ya migration bakangi Olive bazo interpeller bango il faut boye ba biloko nazoka na cité batiki tala mwana mais ba auditer ye bazo ba élément vrai ou faux bakanga ka mutumbala moko te soko kepa juge c'est à entendre yo asali ba enquête balobi tala mwana pendant 5 ans akoleka toujours na média te eza punition te mona maintenant nani mama tala mwana alobi ke na lobi na chef de l'état te na lobi na MG MG pe azofunda ye okoyo alobi na ngai alobi nga na ye tokabona na ndenga normal likambo eza te siko wana chanson ayembeli nga nde nini nga kote pepe kolandi bino nyonso MG alobi lokola ye alobi ke alobi na chef de l'état te nga nakabona na ye na normal mais lokola bwakeli ngai nga nazofunda ye pa alobi ke nabwakeli MG omoni kote tokeli sikoyo olobi ke mutu wana na classe azalaki mayele te topesi ye pouvoir mege azalaki mayele te atianga na ina est-ce que bango batanga classe moko na mege somoni place epo alobi kala mingi te ozokufa alors mege balobi kala mingi te ozokufa omoni politique lelo dani God Mashallah aleki na télévision mwasi na nga aza na diabete yo oyebaki ke mwasi na nga aza na diabete opekisaki ete mpo na nini maka tiala mwana bomoni video babimisi atiki matako polele zela bajo aya oyo banda nalongola bilamba na France bajo soki ayawa bokomona babimisi bapibliango partout masoko ya mamo ya mwasi emonani tiala mwana akoyoka elak il faut moyebake makoso wana eza na masoko eza na saint esprit yango botala bino nyonso bofilme yango filme tala masoko bagarso nde baza wana baza biete komoni ina pesi viva siba kopesa biso na soni masoko ya mwana emona oke tokende malembe état de droit ezali yaya ina pesi viva état de droit ezali koloba teke poiina lakisi eza ojo na mpe nalakisa kokanga yo mesi FCC cash bato nyonso balingaka nga mpe babimisa ngai nazobina na mama madamu na ngai tokofunda montage so otali nasimbi mere tozobina moto washe nasimbaki ye wa basakani tofundi bango
de l'État Antoine Tshisekedi Tshilombo Moko Ntombolo ayambaki ata bombole ayambi Muyambo. Il a accueilli aussi le chef coutumier de Fizi. Bato nyonso ayesi ba chef coutumier balobi Moko Ntombolo tozala simana. Ba chef coutumier nyonso ya Goma, Bukavu, Nord Kivu, Sud Kivu baye na ba vérité na ba film balobi mutu azo de sala désordre eza Kabila kanga nanu Kabila okomona le brevis sera dispersé bato fils balobi tobomi bandeko na biso trop. Merci na chef inspection générale de finances Jules Ingeta Alingete ndoi nanga azokanga sérieusement potala ba libanais ba commission osaleka bo hakimi azokanisa ngande IGF sona bi yo yakao na IGF te IGF azali bazokanga bango en désordre. Merci na IGF oyo asali musala na contre chef de l'État. Merci na IGF oyo lelo azosala mpona le peuple d'abord. Yango nazoyebisa ba gouverneur Ngobila. C'est racheté par l'État est jaloux. Bande ko bongisa zandu, bande ko bongisa biloko nyonso. Yo le bilo ye côté le peuple d'abord. Sala musuru musala parce que yo c'est le problème ya Yumbi. C'est l'hypocrisie. Attaque en amina fati. Nana ko porta yo. Problème ya Yumbi. Siko Félix a relevé. Kendo langa jili bo coopérer. Na kotika yote. Oza le problème ya yu. Okomaki 900 personnes. Ba kotika yo ndenge nini? Kombola namona babalabala nyonso Kongo et comme propre ndeto kotika yo. Mais le corps sanitaire zali Ngobila okokende kwa Tanamo. OK mes chers amis. Dala. Fini pour Kabila. Bayambi délégation à Éthiopie. Boyoki bino nyonso Martin Fayulu Matidi la muka sutuka alalaki 2 jours place moko na Kabila basala stratégie avant Kabila kende boyobi lobi balingai babanda marche 50 personnes bapeti bango gaz bazolela esalaka boye te bokomi contre biso namoni bango bozwi epui babetaki bango gaz ya move omoni biso opposition eza pa biso tozalaki so babeti babeti balobi me babeti oyo barobo benini bazobeta masta sunga ngai siko bango bakei sangas bakomi kaka boye kasonga lobi bango ozomona ke azokosola ale po bakimi mbango yaya bokoyokola opposition eza pasi nana nyokomiti nga nabandaki nazolongwa limete nakoti mumbele na mai makolo nakosomba lipapa moko na mwa wenze moko boye nazokende makolo naye kobima na kota victoire ale na kati nakoti na bandali lelo koma na bandali yo ozoluka nini bazoseka ngai ozoluka nini okokufa pamba lelo bakomi komona ngai bien carrosse makolo mine président na bilongwa IDPS viva naza na bapapier bele na poche pesa biso musala nalobi yo napesa musala yo ozalaki ya Kabila nakende kopesa bakombata baverti kuna te yo ye baliste zo na ndako chaque jour nini carrosse na moko na nsima na moko kuti navandi na nsima nazokamweseza ngai bie ngai na mitunakala ya inspecteur liboso tala ndoto oyo ozomona ekomi réalité chaque jour navandaka na nsima estce eza ngai bie ngai soki ezanga te merci bete biloko combattant et combattante, bonjour. Topesi président Gilongo Nyamingi, Mikolo Nenga Zotake, Tobengi ba gouverneur, Tolandaki, gouverneur Yalomami, il n'est pas quitté sur le terrain.
abandi komobilize abandi kosala mpe pont mpona kobongisa oyo tobengi province ya Lomami tokoyebisa bango bagouverneur nyonso balanda mulongo sambo lokola oyo tobengi na wege nde mpe azosala na lwalaba UDPS viva combattant d'élite nazoyebisa bino lobi oyo tobengaka ndeko Ngwanda lobi ayaki na Kinshasa ayaki po ete mokonzi ya mboka akonsulte ye mpe UDPS viva Facibe toyebisaki bino union sacré ndemaka kombata nazoyoka siloga te union sacré ndemaka basengi concours ya congolais nyonso aya na république démocratique du Congo po ete totravaille mpona oyo tobengi vision oyo tobengi ya chef de l'état Facibe combattant d'élite lobi nayebisa yo mabunda biliaki ebisani nini nazopesa yo mabunda parti ya lobi ayaki te natinaki bametre avocat yeba déjà mabunda déjà suspendi basuspendre ye par rapport à nini vis-à-vis babwaki oyo tobengi procès wana ekozala oyo tobengi ekozala le 18 babwaki procès wana par rapport à nini jani mabunda baye koremarke te liyoko abande kolekisa kaka oyo tobengi badossier ya bato ya FCC mais oyo tobenga badossier ya bato ya cash même ya opposition abande kolekisa te UDPS viva combattant d'élite na actualité mosusu toza nango yeba déjà awa tozoloba wa masolo eza ya koyinda maka combattant nazoyoka te awa nazoyebisa yo masolo eza ya koyinda maka parce que discours ya mokonzi ya mboka nde maka papa nayebisaki bino ata oloki faci na monde gratuit moyo ozwa ye ata moke parce que bapaster ebele baza na mabolongo peuple congolais nyonso apesi ye espoir mokonzi ya mboka azali na likanisi malamu po ete avance papa nazoyebisa bino mpe lelo tozoloba ete Nehemi parce que na bakabana bango ntango échoué nazoyebisa yo Nehemi asali déclaration ete bandeko nyonso ya FCC na bandeko nyonso bapangi oza na kati ya FCC baya lelo mokonzi ya mboka consulte bango est ce que bino bondimi bango papa nazoyebisa yo eloko ekabwisi biso bakabale nyonso oyo bato ya FCC bapreparaki yango omonaki balingaki kosala fuite de Mahomet yango omonaki Jeannette na oyo tobengi mama Olive Lembe balingaki bakatisa na bichi Ngobila bakatisa pene fiske basala tuna mwisi ya zaza bazalaki pre na bakabale na bango papa nazoyebisa yo mokonzi ya mboka tellement fâché nde tolobaka ete faci azali lokola faci oyo akala te faci na minute oyo akomi faci meshame awa na minute oyo nazoyebisa yo oboni mwa 2 jours oyo ndenge babendi mwa mikolo mpo na discours ya chef de l'état parce que nalobi yango conditionnel balobi iparaîtrait balobi yango entre les 25 déjà mokonzi ya mboka akosala discours ndenge babendi mwa mikolo parce que déjà babendi mikolo le 20 il fallait aloba akoloba te babanda kozela bangwanda baoyo baza na poto bamari polo bazozwa baposte baza na Kinshasa ba retardateur kokende ti le 25 ou bien le 30 merci yango wana niveau de fiske baprésident mosusu africain balobi il fallait barenforcer lisusu na renfort yango nazoyebisa yo soki ozomona yango ndoto tuna bandeko bauti Congo central tuna bandeko baza na est papa lobi nalobaki yango awa bakangaki bamercenaire me bamosusu bayokaki te nayebisa yo bakangi bamercenaire na république démocratique du Congo papa nazoyebisa yo Hippolyte Kazemere Kanambe amata akita kala mingi te bazosala ye umukama yango omonaki make amer oyo tobenga make amer alungwaki na est na bengi mpe azalaki na Kinshasa parce que nazoyebisa yo signal epesaki mabe oyo tolobaka TV ekomaki losoloso nazoyebisa yo na minute oyo place bato ya FCC balali papa bouti koyoka même na tongo awa badepute plus de oyo tobengaka plus de 350 députés bazoya fo mokonzi ya mboka consulté bango lelo UDPS viva parce que bacomprendre ete masuwa déjà ezini na libongo bandeko mingi ya FCC balie kuba Shadari alie kuba Nehemi alie kuba oyo tozobenga nani
oyo tobenga Format Kambere ali kuba par rapport ani Kabila beti bango kuba ya kosakana te alobi boye bino mutu bosali le plus moyen botrahir ngai lelo nga nakomi boye grâce na bino mais nakotika bino te nakosila na bino nde yango omoni badepute bele bakimi bazoya parce que mokonzi mboka abelelaki bango avant boya basu ya noye yango oyo po ete toya tokota mais bandeko mosusu basalaki kibongai oyo na minute oyo bamoni bakomi kofrape bango bakomi koya mobondo noye bamoyena tokocheke bango mala papa nazoyebisa yo zowe ndoki munene papa tozokebisa bato nyonso na bakombo ebandi na re bato wana ilifale toyeba oyo tobengi bapale na bango parce que nazoyebisa yo eza likambo ya vrai congolais na baoyo baya kikongo na bilokosi oyo baya kongo oyo tobengi par accident na minute oyo yango balingi bamatela biso bana kini balingi babatela biso tobengi bacongolais d'origine awa nayebisi yo combattant d'élite Fachi Beton l'homme de Bic Rouge lelo nazoyebisa yo botala lobi ngwanda balobi lobi sa caméra nazotuna yo bino bato ya FCC ntango bosala kibonga yo boyebi ngwanda sa caméra basolo nini lobi na Fachi sa caméra parce que ayi koprésente Fachi bana mai déjà na baoyo bolobaki bakoli déjà na baoyo ya sika oyo déjà bana ya bamilitaire oyo ya banda koforme bango apati ya Brazzaville nazoyebisa yo papa Kabila mata akita kala mingi te bazosala yo mukama dossier ya Bukanga Lonzo bouti koyoka bino moko dossier ya Bukanga Lonzo lelo dossier ya Bukanga Lonzo par rapport ya nini bato nyonso oyo bayibaki mbongo ya Bukanga Lonzo bazosenga bango na justice ebele bakoma badepute bazwa oyo tobengi na bamontere oyo ya batracteur basala yango masuwa awa nazoyebisa yo 27 personnes na badepute yango tozobenga yo matata poni yakondima na male oboyi makambo ya conférence de presse papa nalobaka moto alandaka soi-disant lota baluka sutuka nguluma azali moto oyo tozoloba ete azolota azali politicien te nakopesa comme exemple Katumbi oyo asalaki ye Katumbi aina Kinshasa aboyi komobilize mpo na ye papa nakoyi biso soki oza maele élection ekoya ese akosala campagne na Katanga campagne na ese nazoyebisa yo vanda nalandi gouverneur oyo tobengi ya Goma alobi bato ya FCC botika oyo tobengi kibongai oyo botika kilokutu ntango ya Kabila eza déjà passé biso yo tozala focalize to soutenir Fachi Beton mpo na avancement oyo tobengi ya République démocratique du Congo yango tozoyebisa bino bakongolo bozolota lisusu awa toya tosangana parce que mokonzi mboka apusi muke mpo na bino boya soki osali kibongai oyo kala mingi te tokodebulone bino ande peuple congolais awa tozoloba Fachi Beton l'homme de Bic Rouge lobi mokonzi mboka asengi oyo tobengi na compte suite na ya lobi par rapport makambo mama tala mwana lobi boye ne fils que mama tala mwana esengeli te bino kaka bokangaka oyo tobengi bakongolo bazofinga ngai bakongolo bazofinga nga bolukaka te bokangaka bango nazali nzambe te na sa mokili mais botika bango moko bakoya kose repentir bakokomprendre ete ne fils que bande kosala mabe yango nazoyebisa yo mama tala mwana biliake bikoki papa balobi ata nzemu na ye moko oyelekaka na media te balobi plupart aussi ye nde azali akobeta ata ndule te papa nayebiso akokoma chômeur yango nayebisaki yo tous les combattants nakoyebisa tous les combattants towana mosala makasi devant mama tala mwana oyo akolinga amela me bakisa bokoko bomela bakisa bokoko nde toza na mosala ebele devant mama tala mwana parce que déjà atombolaki bilamba na concert alakisaki toza na pota ya libu biso toza na mosala makasi devant ye UDPS se vivre awa nayebisi yo combattant de li tosimba na main de la main tous les imposteurs oyo bayaki na kimokolo na RDC tokosila na bango ande merci. Conteneur yango todo sala adi londolé Feli Mosengo Feli todo sala conteneur ba voiture todo tina Kisasa ba carton ezo kine Kinshasa et en plus la bonne chose voiture na yo ko tina Kisasa te prends pas la tête yela bisango charger biloko na yo
livré à domicile sans un bon au teki. C'est parti. Tolanda, donc besoin vraiment contact ba numéro ezali ko défiler bo bengi fret maritime Feli Mosengo donc ezali kara semaine oyo donc bazan a besoin il y a 30 cartons seulement. Donc il y a 3 cartons moko ezali ofele et kei ba kilo bazali ko compter vraiment besoin contact vraiment ndenge to le baraka il faut consommer congolais ceux qui congolais asali loko ko aider ndé to mona ba chinois ndenge bazalaka vraiment ezali malamu mingi.